Bana mboka ya Gemina pezinga zinga ya makasi nanu esali mate ya buenanu ezalate na l'est de la vallée ya papa Alexis Saolona amemeli biso babikole ndenge na ndenge oyo kokuta ngo atana sidu bangite bana bazoro ba français. Comment je peux te parler le français là, monsieur Alexis Saolona? Tu peux dire quelque chose pour notre école de sidu bangi. Alors bana ya mboka Gemina lukisa l'est de la vallée okokuta ngo na Beni Mbembu pembeni ya Mombonga yoka kaka barobi liste de la vallée yango pe bazo yango batia yango pembeni ya mai. Liste de la vallée eza école oyo ezo former bana na biso bayeba kokoma lopoto bayeba kokoma lopoto na ndenge ya maramu na ndenge bakoko na biso batanga kana eta bers formation wana ezongi na liste de la vallée. Liste de la vallée eza mibale mosusu kokuta ngo na sekatene yaka kutana na manager Alexis Saolona na lisungi ya coordinatrice ya mama Kabibi Saolona wana ezaba équipe munene oza ko travailler na complexe scolaire liste de la vallée pe lisusu kobosa na terre liste de la vallée ezana makamu ya ateli biso wifi ya opele kende ko se connecter wifi o ezo mema charge ya 1800 personnes na bangodi différents ata ba lobby connexion ebeba na mboka oboyo nini boyo nini appareil wone mela connexion ya kakumba appareil na yo liste de la vallée c'est la qualité ngabela ko kende na moteur na ngako se connecter.